Liwa ya mama Kapi, nga mpe nayebaki te mpo esali mwa moke mingi tokutana na ndeko te, na ndeko na nga te. Ntango nayoki yango na ye, naye nakuti ye na ndeko mpenza bazalaki na ye. Et je crois que papa Mato auti la Lubumbashi il n'y a pas longtemps. Et ma madame abengaki ye ayebisi ye que azoyoka nzoto bien te, ba malaria kaka. Oyo nde pusana pusanaki yango te. Ntango papa Mato aye nde ekomaki papa Mato amemi na hôpital, bakende na hôpital. Bakeke po ba dete mosusu abikeli papa Mato akopesa mais lokola aza na mpasi tokotike te. Bakende na hôpital nde tosoli na ye. Ntango bakomi na hôpital, maladie akufeli yango ezali embolie pulmonaire. Mais malade mosusu moto moko ayebani yango mpe akufaki na yango, eza malade oyo ebikisaka te. Par rapport ya ndenge mama azalaki, ndeko apesi deja koloba ete meme na kati ya michopo na ye mwa ba couche mosusu ya misuni ezalaki ebotaki ya moke moke. Or basalaki examen, il fallait bakoma ti na niveau après bamona ba examen ya suka ekobima semaine prochaine, ba ndenge bakoki kosala mpona azwa traitement. Voilà que Nzambe asepelaka azwa ye. Akufi na embolie pulmonaire, akufi na eloko mosusu te. Bato ba spéculer na bango te. Koloba awa par rapport mwasi na kala te, mwasi na kala akufi na maladi yango te. Bamosusu babi eza fimbu Nzambe afrappe ndenge apanzaka mosala Nzambe esili. Non, eza rapport te. Il faut omoni bato botika koloba n'importe quoi mpona basali na Nzambe mpona biso. Makambo ekobima nango, makambo eyaka na entre esika bato. Ntango likambo wana ebimaki, eloko bato basala bayebaka te eza nini. Ntango makambo ebimi, deja ndeko Matou asi abongisa na mwasi na pete, esali deja soki ba 2 ans après, esi babongisa babotaki so mwana moko so na kati, so mwana moko to mibale na kati wana. Babotaki deja lisusu. Donc makambo esi esila nango, makambo ekobima bato mitema mabe babimisa yango après que bango na mwasi babongisa, bayeka kotina meme na public na télévision balobeli yango, babongisaki bien. Eloko tuna koloba bayebi kutu te mama oyo bango bakoloba bakoloba mabe mpo na ye akomi ti évangéliste, azoteya liloba Nzambe, aoteya bamama. Donc mpo na bango babosani likambo elekaki ezali par rapport vraiment bato frère bato alimbisa balimbisanaki mambo eleka nango mpe bazongi nzela na bango ensemble na nango makambo na couple yango makambo eyaka te. Eyaka nango dossier babongisa na bango kala, bazongaki bien. Ntango makambo wana bato bakoma kospéculer sur ça, nouvelle wana ebimi esi babongisa. Même nga nasalaki réaction moko nalobaki yango, même les gens que oyo bazalaki par rapport na parmi biso musicien chrétien na bato mosusu oyo babondeli problème bango, nazalaki contre bango. Dommage kaka mpo azalaki te, nga azalaki na Angola, nazalaki na Kinshasa te. Nakolinga te biso naloba yango, eza makambo moko esalama, il est vrai que esalama, gloire à Dieu, esalama par rapport ya makambo mosusu esalaki peut-être mwa nini distance ekota, mais esalama te par rapport koloba ke o soki boye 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 te. Mama azalaki ekomi likambo par rapport peut-être ba séparation moko nini boye ti esali ke mama na nini wana akoloba makambo wana. Mais jusque là ndeko Matou alobaki te ke naboyi yo soki nini yango ezalaki ndenge wana nanu te, ezali kaka makambo ebimaki na makambo wana. Mama Beatrice ezalaki te alobi mpe nga nasala berere te na vie, asengi bolimbisi, bazonga na bango bien, bazobokola bana na bango, mosala Nzambe baosala esika moko, bazokende mpe mama babengi ya loteya Matou accompagne, baza bien. Et puis likambo yango mpe na bakoki ndenge na eleka kala, eleka kala, n'est-ce pas que Bible ebi na 1 Jean 9 que soki tosengi bolimbisi mpa Nzambe, Nzambe alimbisaka. Comment moto so asengi bolimbisi, asengi mpa Nzambe mpe asengi moto aoffensaki, oyeba Nzambe abete fimbo? Faut pas être méchant jusqu'à ce point, s'il te plaît. Voilà, merci beaucoup. Sikoyo natali programme nayebi te, programme esi bosali to il faut tozela mikolo oya? En fait, omoni ndeko akufeli mwasi to tokufeli mwasi kaka sikoyo, ndeko sikoyo ya la partie ya biso bandeko ya Matou oza spirituel, biso ba musicien chrétien, bandeko nde tolaka ye ekoyeba ke Matou aza mpe na famille na ye. De l'autre côté, il y a la famille du frère Matou et de l'autre côté, il y a la famille, notre belle famille, famille ya maman Kapi et papa yango na ba ami connaissance bakoya. Donc par rapport yango, je crois que maman Nzambe abengaki kaka lelo, tokoki kozala pressé te, bien que déjà par rapport ba makambo mosusu tozo déjà kozwa information, toyei ta tokóma ata lobi dimanche, toyei na mpo tobonda ndeko Matou, maîtrise ekota. Soki maîtrise ekoti te, vraiment difficile. Nzambe asunga ndeko Matou po ete maîtrise ekota par rapport ya likambo yango. Soki likambo wana esili nde tozotala elongo moko na famille, tovanda nde tokozala programme. Mais mposa na biso ezali tobaki toutaki na Bible ebi touta mabele, tozonga na mabele. Nde eza wana tolumisa kona yango, tomela soki combien, mela soki combien de semaine, totani Nzambe asunga, tosala tu Nzambe apesa biso bamoyen po déjà par rapport hôpital akufi na Ngaliema, bamoro vani nyonso esengaka mbongo. Yango tozobonda Nzambe ete eumela mpenza te, tokosala yango biso moko te, ndeko Matou bazwa décision te mpo mama azalaki na famille na ye, ye baza na famille mpe. Mpe aza na biso bandeko na ye ya molimo, toza pembeni na ye, tovanda, tosangana. Je crois que d'ici lundi ou mardi topesa programme officiel par rapport ya enterrement ndeko na biso. Tozokisana bene ndenge Nzambe alobaki, donc eza normal, voilà. Voilà, merci beaucoup, évangéliste Denis Ngonde, hein. Mais en conclusion, pour la bandeko balandi, ba retenir nini, et puis bandeko déjà ba ba ba, ba melaki déjà ba rumeur ou ko bani pour na ba na ba rumeur oyo circule. Nalobi ke ndeko na biso mama Kapi akufi na embolie pulmonaire. Eza maladie oyo bato bayebi yango, eza maladie moko eyaka nango, eyaka mpe par rapport ya ndenge bato kaka nde Nzambe asala. Ce sont des maladies oyo eza normal, eza normal, eyaka nango, ya normal, pardon, eyaka nango. Donc tolobi ke, tolobi officiellement que notre sœur l'évangéliste mama Kapi aza so na vie te. La femme de notre frère Matou Samuel akufi lelo na 4 heures du matin. Maladie ewumelaki mpenza te, ewumelaki mpenza te. Et pendant que azozwa traitement, toke parfois baexamen nde esali ke Nzambe akobenga ye. Donc Nzambe abengi mosali na ye. Bozela d'ici lundi ou mardi nde tozwa programme ya libela, nde tozwa na famille, nde topesa bino. Donc bato balobi ba rumeur, Nzambe apambola bango. Te, Nzambe alimbisa bino, alimbisa bino po ya la Bible dit que une personne qui souffre a droit à la compassion. Ndeko Mato azosouffrir, biso tosouffrir, boya ata na biso ya mawa. Moto akovumelaka se so na moyo aza te. Ndenge basepela na Bible nde Bible eloba ete heureux le mort dans le Seigneur car les œuvres suivront. Mama Mato azalaki na bandimi mpona ekutu kufa eza eloko moko te. Donc la mort est naturelle mpona biso nyonso, ezala ogélant soki ndenge nini, eza kotambola sanctification, otambola sanctification te, ozala nini, tout le monde va mourir. E bato omona ote baleba nini, yo olia bato ndenge nini, otolie moto yo moko okufa te. Bato basala biloko wana balekisa ntango mpo ye moko asala nini, akufa. Donc par rapport à ça, mama Kapi, pardon, Nzambe azwi ye. Boya bolekisa biso, bolekisa biso po Bible ebi te bolela oyo bazali na kolela. Donc boya te na sima bocritiquer biso. Bible te bato bakolela, bocritiquer bango. Boya yo soki oyebi ma mosusu, yo oyebisa biso, biso yebi na biso yango te. Toyebaki Nzambe abengi mosali na ye. Yaka na miso ya mawa, oye mpona koassister biso, toyambo bien. Koyela biso makambo ya oyo ezanga ntina te, wana mpenza eza malamu te liboso na Nzambe. Soki ozotiola biso, otiola ndeko Mato, soki kaka ndenge oza wana, mama, papa, ndeko mwasi mpe mobali, ata phrase moko ya nzembo ya Mato esima motema na yo, voilà le grand moment oyo okoya kotémoigner bolingo mpona frère Mato. Yango oyo koassister biso na façon nyonso, nakoloba financièrement, moralement to spirituellement, mpo nde Nzambe atunda yo oye. Mais makambo ezali ete yeka liboso na biso na miso ya mawa, mpona biso na spéculation eza na ntina te, eza na fondement te, eza na ntina moko te. Voilà, merci beaucoup. Siko AMCC, bamusicien nyonso surtout bayebi fois Patrice aza asali communiqué to fo tozela? Bon, mama, AMCC nabosala commenter. Moi, j'étais parlé de la famille ya musique chrétienne. AMCC, nga azala kuna te, lokola ba Merci beaucoup. Omoni mabe. Mpe basoutenir na matanga. Nalobaki boye, j'ai cité biso bandeko nde bamusicien chrétien, tolobeli yango. Y compris frère Patrice. Y compris AMCC, AMCC na bandeko mama Chabani na bandeko mosusu wana na biso mosusu oyo tozala na biso kuna te, tozala nini nini, tozala na biso nini, tokutana, tosola, parce que toza na ntango mawa. Babiloko wana botiatia boye te. Asuma apa kutu yango, ngai frère Patrice na Matu to bato mo tosangana mwa kala elingi te boyela biso, boyela biso biloko kwa kwa te, eza ntina moko te. Mais AMCC ozala nango, bamusicien chrétien nyonso oyo bazalaka na ngambo kuna, bazala mpe na ngambo mosusu, bazala biso mpe biso na likolo, tosala biso na kati. Sikoyo mpona numero, bandeko mosusu bakolinga basoutenir bamosika, badétail mosusu, numero ya contact neti membre mwa ya famille babengaka numero ya évangéliste Matu Samuel ye moko. Nayebi te, nga mpe nakopesa numero na nga to mpe nakopesa numero ya frère Matu. Mais nakopesa frère Matu sikoyo mpona bo mpo lokola tomesala mingi na spéculation, mama, natika ndeko tranquille. Pesa soki comme eza frère Matu, benga, nakopesa frère Matu mpo tuna tout moment naza pana po yebanga mo d'habitude wana voyage lelo na 5 heures du matin, j'ai nini mon voyage de l'Angola, naza na ye, bandeko balimbisanga, nakoavance yango pour 2 semaines po nasala activité. Numéro nanga téléphone eza yango oyo, nga nde namini évangéliste Denis Ngonde, 081 077 46 21. Nabandi 081. Bato mosusu balobi abelaki te, akufi brusque. Ba toyoki dejà ba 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 murmure ezo circuler na ba Facebook, ba WhatsApp, ba YouTube balobi oh akufi liwa nionso basi ya evangeliste Matou Samuel bakufa. Nayebi te yo oyebisa biso maman Kapi abelaki nini? Bon eza ba speculations ya batu te ndenge wana naloba likambo oyo nazali pona question na yo soki bakoloba ndenge wana pona batu tozwa cas ya Job Job Euh, avandi boye banose ke eh, biboli na bakufi banose ke akufeli esi banini ti bana bakufi na motango moke yo moke lisusu Yesu kati na libota na ye okangola bandeko na ngai solo na bilakeli mabe Osalelaka libota ya matu ngolu na yo. Papa toyebi malgré tout yo kati ata ba circonstance tokotika yo te. Sala omoni kosala ata bongo tokotika yo. Amen. Merci.